depuis ba kondela biso ya lelo bazwi mboka ba pesi na pa Yesu nini chance passe kutu e komi sous pire. Ah bon? Oui, parce que comme pire depuis ma paix, c'est pas Yesu. Parce que Yesu, il a reconnaître qu'il y a sa grand maître. Il a dit qu'il y a une télévision qui a fait un maître Jésus. Okay. Parce que maître Jésus a sali la paix beaucoup qu'on a eu. Bato bazo ya pana bino bazo songa bango bato ba pana bino bo salisa bango nde ba lobaka bino ko salisa to bozwi na bino ezalaka ya tango mukie mitakala ya bato oyo nyonso to zoma na ba televizio so moni la plupart 97 to 99% ezaba kretien. Ma ben yo so salema awa pana kozanga koyeba kozanga koyeba bokoko na biso. Yebisa biso difference ni eza entre kodia na magi. Kodia kokende somba kodia te. Mm-hmm. Soko sombi kodia ya fami na yote. Mm-hmm. Ozi kodia ya fami ya batu esike ko mema ona pasi na kufa na maladi to na ilo kwa mabe. Biso to pesa ka portemonnaie magique te. Okay. Parce que portemonnaie magique eza ilo kwa mabe parce que za mbongo zu ya ngulelo fwesi la lelo. Très heureux de vous retrouver encore une fois de plus sur notre chaîne en direct Gemidor TV. Abonnez-vous massivement et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification parce que à chaque fois Gemidor, ton compte s'abélément et comme le cabine vraiment en temps réel. Grand merci à mon boss Deonzinga, du prix suisse, le grand archiviste. Voilà Aurélie Vangou, la maman des garçons capables, autrement dit, l'ambingazo de la presse congolaise Nambi Ponabino Lilo dans notre émission. Baiba Kenda Sango, Ngunza Mukulu Diakiesi. Merci aussi qui va boire un abus sur Léon Azanaï. Tout le monde vraiment m'a cambré les canards actualité. Tout le monde a vraiment des détails belles belles boyer bah maman on est kaka. Ezo kende. Sans plus tarder, mon réalisateur intelligent a fondé là. C'est déjà mon invité d'aujourd'hui à qui j'ai dit bonjour. Bonjour maman journaliste. Bonjour na bande connue sur puis bas Julie Bako ya côté abus sur na ngongao. En tout cas Pangunza papa Mukulu et Salinga nano je suis étonné. Tant on a vu que dans un bambouza, je m'attendais que Ola Tabasutani, Ocha Makasawana Bouchaka, aussi notre bleu au mort à rouge à suspect, mais dans mon lieu tenu de la ville, bien coiffé, bien rasé. Non, comprends-tu pourquoi? Tandis que tu as vu que Bambouza Bazala n'a pas le lingé au thé. Oui, merci maman journaliste pour la motuna na yo. Et là on a voyé bisayo bah français balobi on reconnaît un moine par son habit. Okay. Mais les habits ne fait pas les moines. Mm-hmm. Mingi bozo mona bazo bozo yamba surtout bas na lobakango tango nyo so les charges sont partagées. Mm-hmm. Mingi bozo yamba na itandomike. Mm-hmm. Akuya alati moi robi na ya tongi si na maître taille ache croix ache biloko bo yambie na télévision. Mm-hmm. Abandi ko sala ba démonstration. Mm-hmm. Bo ko kansa loko la ye wana mutu o yaza na mayele to o yaza na molimo ya kosunga bato na baka o bato babengi la bato. Okay. Mais en réalité, Azana est le comme côté. Donc, Bilamba, on a Bayaka, c'est juste pour venir exciter. Ok. Alors, Bisso, Tosali Bangunza, Oyo, To Landakanzila, Oyo, Bako, on a Bisso, Batike, la Bisso. Mm-hmm. Nege Bako, Barim Sabiso, Mambo Makim PV, mon envoi tout le commenina. Et Mambo Makim PV, mon entou menina. C'est-à-dire, Makamba Molimo, ils ont la Ranaïla télité. Ok. Mais mambo manki PV mona tumenina. Lulanda mambo metuluta mona télévision ko vomwene mutu vweti bilele yandi ndunangunza ubie yandi yoyo maître magicien kalendi kusadisa non. Mambo manki PV mona mvatu luko. Donc makamba molimo izalanga na ilambati. Na lobaka ngotango nyoso mama oliyo tangi bakilasi. Mm-hmm. Lelo sana moninga no mo akoma avocat. Okay. To avocat, mm-hmm. To médecin. Mm-hmm. Je ne pense pas ayaka na torge na yeko tambola ngona nzela. C'est ça. Ala taka torge ne to ba blouse ba médecin ba la taka ngo kaka soit na tribunal na parquet médecin la taka lamba ne kaka na hôpital dans musala dans musala. Mm-hmm. Ngai pe na zana bilamba wana. Mm-hmm. Mvoa tulu yoyo kya kingunza ngono penge da yao. Mm-hmm. Me mono mvoa tulu yoyo diferamini na e mvoa tulu zan kaka, c'est-à-dire bilamba o ya ngai ya kingunza ezali diferana ba o bozo mona na ba télévision bazo ne tongisa na ba maître taille ba ka mo mesure. Okay. Yanga bilamba o yo na zo ngo depuis âge à 20 ans donc lelo na zana plus de quarantaine. Mm-hmm. Depuis âge à 20 ans pour na bandi musala on a 13 ans. Vraiment? Mais à l'âge de 20 ans, place na juiz mena musala nyonso ko kwa ebisingai azo kende ko kwa ke sokola na mboka ko kwa kufi place a pesinga makambo a pesinga na elamba wana depuis 20 ans tilelo et sokwa matena la takango yango na sayela kango malembe metre ko ke mo malembe na moni oki na biso mwa likolo to ko kende pe likolo maintenant na tono ne bandeli to meke un peu ko éclaircir ba abonné na biso ba meka ko comprendre yo bien to ki o lo balande na pisa ki o maloba ozwa elamba wana na âge à 13 ans. Donc na 20 na zoki elamba mais na bandi musala oyo ya kongu kingunza to ya kosunga batu na ba maladi na ba problème ya molimo. Mm. Na 13 ans c'est là non malembe. Mm. Toi non na 13 ans
na âge à 13 ans, Obanda a monde NNP, nani a initié qui yo to banana wana après to kota ba détail me souci. Oui, na 13 ans déjà biso papa zalaki na ba moyete, to zalaki na ville, mais to kinaki na mboka, comme biso to lobaka ndibo ntoto ani muna kulungongo, kaka kakelenge donc na kulungongo place wapi? Ko kwa mono za trop qui Congo. Bon, ce qui na zo lobanga ibo limbi ça vraiment que lingala na ngai za vraiment mingi biso. Oui, bibi tokoli na mboka, toko sala tradition et ce qui peine na zo loba mingi za la kaka, au monde kokota kaka donc c'est déjà iloko oyo écoute déjà na kata makila donc faut bon comprendre ngai. Na kindaki kufanda na mboka parce que koko bandeko so ba revenir au secret bandaki ko pesa babambongo na biso totangi na kata kulungongo. Mais na kata kulungongo biso totangi na mboka ba benga kalakwa na poste 18. Mais koko na acha 13 ans ayebi singa uno dia kiese ngeye foti sala yoyo salo. C'est-à-dire lelo dia kiese yo muto ko sala mo sala o ezalaki balimo na moto. Ndi mona balimo na moto bali gorge. Koko alaki singa baka makazu baka singazi baka yoyo zimalemba lemba. Alaki singaye na chemo na chemo na wana na sali lenze to komela ayebi singa yebi sa papara mama oyo bali ya pondote pe bani ya tabanze ta pondote panda traitement pe mwana wana bika lelo kama grand fille tukuta na ikito jumu susu izalaki vraiment isengo. Oui donc na 13 ans wana na bandaki kusala deja musala na zo sali sa deja misala baba ka o lokola bambasu na tango wana vraiment la ba 90 to ba 80 quelques zalaki vraiment ba kama korar e ba maladie bele zalaki to zo sali sa ba epilepsie ba kibeka ba oto benga karate ba kitutu ba malade bele oyo bandaki kuya ko kwa bandaki kosala soute. Ezalaki ngai mutu na nosala ngo mwa si azobota te ngai mutu na nosala ngo na mboka. Mais tangu na komi na 13 ans mais tangu na komi na 20 ans ko kwa lobi auti ko sukula na mai aye alati bilambane ya pembe. Toyembi na ye na kata chambre ayebi singai ya kiese mononge kuenda. Me ngeye wuti sala wenda sadisa makanda ezindi ngaza zonso ngala donc c'est à dire ngana zokene ndangai me yo tikala kosunga bikolo pe mabota nyonso o bagozana na baka ya maladi ya ba problème ya ba difficulté. Zelo kwa testament ezalaki testament tikela inga après yebi singai kulendi fuki la muna fuki kyanganiko. Donc c'est à dire na koki ko vivre na sierra mutote. Donc na misala oyo yondeko tango babenga kabiso tango bato ba pesa kabiso confiance. Na bakao bazalaki na bazala nango mwasi azobota te ozozwa mukanda te na poto vina yo pasi bana bazoyo kate na poto bana bakomi komela ba drug to awa na kishasa to partout na monde balinga biso ba bombe no bakaye bele mwasi zo simba bana te ozobota bana kizengi na koki kokoti sali kamba lukuta te parce que zalai parmi les deuxième parole oyo ko kwatikila ngi mbanga balobi kulendi kuvuga kulendi vukila munafuki kyanganiko. Pe troisième parole ko kwa yebisa kingai kuna betoto lwaka ko ngeye mwana futi lwaka c'est à dire bisika bango bakoma kite bango ngai funa koma ya ngomona kabiso lelo osala koleka bango ko kona biso zalaki na mwaki mbambala teto yena ngo mengana sana ngo ko kona ngai kendaki potote amata avion te mengai récemment na uto zala na sali tourner ya Europe na sali tourner ba Turki partout na uti puna mamba musala donc maluba ya koko yango zo kogisama pe na maluba wana pe toke ko visiter ba science mususu ingelo ya mindele na kusangisa te biso beto tolende sangisa mambo ya nzila Kongo ke ya mindele no c'est à dire mundele ayaki azui mayele na biso mundele ayaki akosi bakoko na biso mundele ayaki kuiba biso mayele na biso akeko transferer parfait te kuma na ba question musu na kulagisa ona misala nini ndenge nini mundele ayibaki ba mayele na biso. Donc biso tokenda ki kuna na ye ba bible na ye bible na yebi yango nyonso peut-être que les chrétiens na yebi pe kura peut-être que les musulmans na yebi ba science belé na yebi ba voto na yebi ma maikar ba science nyonso tuona na kinda ki ko visiter yango biti na ngwe zali lelo ba ko bwa ki la papa journaliste na biso papa cameraman na biso Adonai Lusala male sor moke ya mabi na ndenga ki ya mondele to yo ba bwa ke lio maladi moko to ba bebi silibala na yo na ndenge ke mundele tangu nga mutu ana kuya soki na yebi ke mundele te moyo na sove to na salisa yo ezate na kuzana na accepter yango muna kayo na kukoma mutu swamini lutidi diela c'est à dire mutabata melio alekio na mayele lokola mundele ayiki koye kula biso biso pe tokenda ki koye kula ebango me ngai na ko encourager bande kote ozota la biso bogene kota ba science mindele. Parce que balobaka soko yebi esika utite oyeba esika oso kendete ngai nazalaki na fondima to subasima ezalaki bokoko na biso atana ke visiter ba science mindele na ko kobu
ngate. Mais ba science wana mingi ya mindele uzomona lelo izo porter ba tumakambo mabe, lelo mona ba tubakumi ba pédé, ba tubakumi ba lesbienne, ba tubakumi na kolia ba nier, ba tubakumi ko coucher na bamboa pona suite ya bamboa ba science ya mindele. Ba mort subite e komi pona ba science ya mindele. Yango biso to pegisa ka bandeko, luvutu ka mona nzila Kongo, luvutu ka mona kinkulu zeto, mona kinkulu zeto kuna kaka wena lunia kusu e kuna kaka wena ntilu luki ambote. Donc mabukoko na biso esika wapi ezali socle. Nakopesa ndakisa moko mama journaliste, tango papa mobutu alobaki rentro à l'intensité. Tufutu ka mona kinkulu zeto, papa mobutu alobaki yango. Même économie ya mboka ezalaki élevé. Biso na tozalaki bana mike, kulela o lelo to kongole azolela ezalaki te. Be ba réalisé ya makasi salemaki ba barrage inga salemaki ba biloko ebele mobutu salelaki. Mais depuis ba kondi na biso ya lelo bazwi mboka ba pesi na pa Yesu. Nini chance? Pas écoute et comme ils sont pire. Ah bon? Oui, parce que comme pire depuis ma pensée, pas Yesu. Parce que Yesu nga ina reconnaître qu'il y a sa grand maître. Aza mutu nga na kuya na télévision tena finga maître Jésus. Parce que maître Jésus a sali la ki pe bokoko na ye. Maître Jésus a kenda ki même na cimetière na montagne sika wapi lamentation yela ki passe et comme la ki alinga katika mission ya yela ki de sauver les de brebis perdus d'Israël. Tangu passe yela ki Yesu amona katika na tika biloko wana kenda ki na cimetière. Bibelo bitangwa ki na cimetière amoni koko na ye eli. Amoni koko na ye Abraham, amoni na koko na ye Moïse. Ok. Mais yo lelo yo soki na ye biso to kende na cimetière to belela bakoko na biso omoni yango kibondoki. Mais bo tangu maître Jésus kendaki na cimetière ko belela bakoko na ye. Tangu maître Jésus so belela ba ndeko na ye bakoko na ye, balobi mutoki ya maître Jésus koma kimakila. Makila voilà. Pe akekufa ne kulusu alobi mon père pourquoi tu m'as abandonné? Mais na suka nango balobi tout était accompli sur la croix. Vraiment. Donc ils sont qui a kenda qui kokuta na bakoko na été mbele Yesu na bosambela ka Yesu azali ya mbele bosambela ka été. Azwa ki fox ya bakoko na ye parce babi il était lamentation abisi ba ye ko litoke ndeko bonde la popasi e komi. Vraiment. En tout cas vraiment plutôt papa ngunza na bien ko to prophète. To ko ta vraiment ba détail mususu mais elo kezo leke la biso surtout na vie actuelle comment na ndenge ba vie ya batezo beba. Bato bazo ya pa na bino bo sunga bango. Bato ba pa na bino bo salisa bango. Ndeba lo ba bino ko salisa to bozwi na bino ezalaka ya tango mukie. Prévané que tout le monde a bandé qu'on a besoin de musiciens se baigner par la bino à s'alimenter au moment que ça le succès par après il allait bandé qu'on a besoin de comédien tout ça à matanga bandé qu'on a besoin de comédien mi balé va couper mbala monko c'est non bah dur y'a bah fan bah dur y'a bah tout ce bazar le bah que bateau bah peut-être dans l'obité bah on va couper bah il faut visiter bino mais la plupart y'a bango bah rappelé na bangam na bino bah sort voilà et comme il a rabango c'est que bah tout balan na bino tout balan dans le à mettre Jésus parce que tout le monde a bango de au bah balan bino bah vin na bango qui est la plupart des rapages nous sont salés, ils ont pas de chrétiens. Mais tant qu'il y a des gens qui sont toujours dans la télévision, ils sont la plupart 97-99% de chrétiens. Ni musulmans, ni mutokinguunza moko tomoni mutakala na ete mabeni yoso so salema awa pana kozanga koyeba kozanga koyeba bokoko na biso muna ntilulu kieto e muna vila kieto e muna lusansu kieto mambo momo mambo mampase menina e unu teti mona mwana weti finga sediandi c'est-à-dire leto zongo mona bana bazo finga meba papa na bango na ba television pour nani bazui lusansu to kiltire ya biso ya bokoko te bazui ba kiltire ba religion ya mindele kiltire ya mindele. Ok. Ba comédien mingi bazo kufa pona kuzanga boyebi ya bokoki bo bokoko na biso mingi pe bazo kufa pona nini na vie ya presse. Ok. Amonana ale kamuninga yango na pesa ka conseil sala célèbre yango na pesa ka conseil mingi na bandeko bozo binga nga sikutuba oyo bozo nga bokoma ba influenceur ya TikTok. Vraiment. Biso to pesa ka ba portemonnaie magique te biso to pesa ka biloko wana te to kokoma na point wana bo benga nga ite pona point wana biso to teka ka pen code ya te me biso to sunga ka batu na nzela mususu to kokoma wana parce que mingi bazo benga nga ye mbuta mukulu tekela pesa biso mbongo yo zalaka na mbongo yo salaka boye to ni to koma boye to sumba to koma wana to kokoma wana na kit na question après et ça va bien accès. Oui donc ba comédienne o nyo so bazo kufa wana mingi za ba vie après ça vie ko welana ba comédien ay si tu ba fil ba ngi ko wela mibal. OK bangona bango mamba mibal bo salaka eloko moko na kata milie moko bo zalaka ba ko yipe ko chele eloko mabe facilement parce que mutema ya mutu za sanduku. OK le long de la biso koko kufiliwa ya papa na biso koko c'est le plan spirituel exact il était malade qui était mal soigné et mal encadré. Okay.
normalement comme même na liwa maladie pe ngai pe na belaka ngai pe na bala na ngaba belaka mais nyo soteka na sala kan zete to na pesa ka na sala bokoko ya aussi na monique mo na sala malaria lelo na ibi remedy o izala ngo normal za kinini mo na nga pesa ka kinini même si na zam tabo mo tabokoko mudungunza me na pesa ka pe mo na nga kona ki parce que za remedy o ya a prouvé OK izaka ka teke nyo so ngai na yebo parfum na che che matiti non na sala ka ko to roma na ba nyosologue au moins ne mo zangunza be ko me no nyosologue. Ba coréen ba japonais ba payer belé oyo lelo sana en vente de développement kuna ye swazali awa bayemba kangote kuna bazana ba bokoko na bango biso peto zonga na bokoko na biso soki to zongi na bokoko na biso mboka botokoki ko pesa mboka na Yesu te Yesu akosale loko moko te pona mboka oyo mais Yesu azamuto non yo peza mwana nzambe ngai pe nazali mwana nzambe tata nzambe apungutu lendo yo mbuta kimbao nguka sambila ebe to pedia ka yandika ka to tisambila. Donc nzambe oyo mpungu donc papa nzambe osobelela oba papa kimbangu basambela ki ba mama ki pamfite basambela ki ba koko na biso nyoso basambela ki biso peka to sambela ka mais Yesu yo na Bible otanga kana zo biso abi il est venu pour les brebis perdues d'Israël. Maître Jésus azana pomme na biso te to zana confine na yete azam muto ya solo a exista ki asala ki makambo ya solo atambola ki na mai ya sekiswa ki bibembe lokola pembo ta kimbangu atambola ki na mai ya sekiswa ki bibembe vraiment uzomona okay. Mais tozonga nanu liboso na bokoko na biso na kitini na biso to komona ba dérapage au isili ba to baza ko kufa to mitaka la uzomona na ba télévision baza bangunza te to mwana moko ya ngunza te afingi papa ne na télévision parce que na lusansu oyo biso tozui okomona bandeko na biso ba musicie to bandeko na biso tozomona na télévision oza na poto yo papa yo mama yeba ko yebisa mwana na yo esika nini to uti yeba ko lagisa bana origine na ye yeba ko lagisa mwana lusansu na biso to kiltir na biso façon na biso na bokoko na biso oui na bokoko na biso mwana ke funda peut-être papa na yeba kangi papa pona mwana fundie asali pe prison mwana sali papa na live na télévision pona ni bolagisi bango nzela ya Yesu bolagisi bango kiltira mindele mais na lusansu ke yoyo ke yeto tabaka mambo bomo mambo mambi medina foti sweka ngi panic ya sedi yako tongudi yako c'est-à-dire fo bomba mutakala ya papa na yo na Bible wana ka yo tanga ka place moko balobi bana ya noe ba mona ki mutakala ya papa na bango ba kuma ki malmodi mais ba oyo ba bomba ki mutakala ya papa ba zwa ki benediction c'est-à-dire papa ko kuzala mabe papa ko kuzala manini yo mwana ko ki ko sale la live te moko mona mwana papa Kofi abandiko bwaki na papa na ye jeton o mona mwana ya papa nani abandiko bombe bwaki papa na ye fali abandiko bwaki na papa na ye jeton pona nini za fonti ya bantu bozana poto bena zimpangi wena zimputu luvana bana lusansu ke yo ke bankulu basisa luvutu la bana muna nzila yo yo bafuti za ya lusansu keto donc bana tango zo kolisa bana me bazolo ba français ba ok na classe traduit non oyo lo parce que ngapene na fin na plateau ele kingaka wa na lobi bazongi sabana na kiltiki na biso bazongi sabana na ndenge na biso na ezali na biso ke papa tika la ka papa c'est-à-dire même ici bana bazuki ne ba classe amindele c'est bien bon mais zala kata na une semaine ata journée moko na semaine o la kisaka bana no ata langi natal na yo okay o benga kata appel vidéo so la kisai o mboka na biso oni mabele na biso so bo zimbongo bo ko somba ba drag te bo ne tonga kuna omoni wala noko na ngai mais zala batu mususu o bengi ndeko na na poto a o la kiso bana mwana tunango to tie ki ha parce que la koyeba bo article la koyeba te za fonti ya ba parents o ba zobota na poto okay donc tango mwana zobota na poto banda ko diriger ye papa jibe lobaki soki mwana ba tie sika moko na baniama abano ye lobalo ko la bania baniama même si azana poto l'influence aussi yana mais soki ozo zo temps ya ko lagisa bana o mama botanga o koko na yo o noko na yo tala biso to viva bo tala biso neto zalaki ulagisi pe mwana ndege biso tonolia bana mususu na poto bayebi wangila te zei wangila ayebi anguta muna ngote ayebi mbika te ayebi zangi te c'est faux ils a faute ya ba para donc c'est à dire pour nous chiter na question na yo ba dérapage sur les cas soit la ba comédien na ba musicien ils a bayaka mingi bayaka et pas na biso te tala lokola ndeko na biso roka roka ngana kutana ki na ye azalaki na ba science ne mususu mais tango tukutane na te ye vraiment na yebi c'est vous tout comme on a qui en cours zeto
azongi na bokoko na biso yebisanga aneleki nzembo nito générique nini welekaki rebokoko na succès vraiment en tout cas do ayaki pe ko azongi ayaki ayebokoko na biso yango lobike bulukangi nga isika mususu mais na sina cha na chanze na komi na bokoko tala succès nzembo wana isalaki vraiment pona nini ayebaki kozonga na bokoko na biso ayebaki kozonga na bokoko na biso ngunza ke solo na li solo oyo komona batubamo lobake o batubamo monte ka bon moi t'es Kodia et ça c'est la différence ni isa entre Kodia na magie et ça c'est la différence y a Kodia na magie. Oui, Kodia bateka kangote. Yonde ko papa mama uzola ndabiso merci mama pona question na yo batu mingi babengi ngai. Yonde ko papa mama uzola ndabiso na mama o yon Kodia ko kende somba Kodia te. Soko sombi Kodia ya famille na yo te. Uzin Kodia ya famille ya batu esike ko mema ona pasi na kufa na maladie to na iloko mabe. Kodia basomba kangote. Mais soki ozana posa ya Kodia obengi biso na plus 240 plus 243 44 51 313 plus 243 81 54 51 313. Kodia bazomba kaya famille ya batute. To batte bazwa kaya famille ya batute. Mais Kodia soza na posa nango obengi ngai to kosala oto benga ka foti fiungu na mona kimpe veto za ya vo mona kanda dia ku mona vila dia ku volo na Kodia volo na Kodia ko. C'est-à-dire to sala ka consultation spirituelle. To yeba na famille na bino, okay. Mekolo na bino soki bozana Kodia. Parce que za ba famille ebele mama journaliste ko mona tango ba papa na biso ba koko na biso bazaki peplete. Ba maladi ya ki kala ebuma batu batibe kiloze ba boazi donc ba we kata ba boazi ze na français na bité soki ni ba ngango ba lepre c'est donc ba lepre ba tu ba kufa ki mingi alors ba famille musu mona ki bazaki na kodi ya memuta ko legango azala kite to papa na bino to nongo na bino kufa ki mort sibit ba kodi ya wana ezonga ka na growth spirituel isika o ibata makabiloko na biso ya bokoko jeno pardon mpangunza ezonga ka ebata marapo na lobby to lobby na kuna moko ya famille nde azana pouvoir ya kuzwa yango ko bénéficier na ngo encore ukomo. Oui moko ya ba kote ka ngote moko ya famille wana yende azana pouvoir ya kozwa ngo mais kozwa ngo soki ye azana mayele o ngana zana ngote donc faut associer nga à travers ngai ngai nde na kosala pont entre ye na bakoko na ye poto zwa Kodia wana topesa ye okay. Mais Kodia ezaki ndokite Kodia eliaka makila te Kodia lingaka tango zui yango obengi nga na pesio Kodia partout zana monde batu bazui Kodia bazana ba témoignage ozo sunga famille ozo sunga kaka libota libote za lakaka na harmonie eza okay. Pe servite dite pasteur ko sa ote abia ko sa ote ke Kodia za liloko mabie ba pasteur belé pe bozo mona na limité mingi basali la kapen Kodia vraiment oui na yeli ba pasteur belé mais na respect na bango na ko ya kotanga bango na ba TVT lelo bande ko na biso bandande okomona ke bazo sali la Kodia na bango okomona na magasin na ville okomona batuno so bazana kati batamikuse batamikuse muta mulaika ka moko o yazali gama mais okomona na kati kuna bana noko bana tata mwa sitala bandande ba che Kodia na bango na valeur ndiki bazo toka bandako Kodia ezalaka kaka pona ba Kongo te okay. Kodia batu belé ba yebeli Kodia ekolo nyonso bazana Kodia na bango me bangala baluba Afrique mobimba tozana ba Kodia na biso même na Bible na Saint Alliance tango bazo ba ke ba ye ba yiba ki arche de l'alliance ba ke na ona Israël ba niko boma batu tango bazo ngisa ngo batu bazoku fasote ezala ki Kodia alors tozana donc Kodia ne symbolise ni et le ba vraiment ni définition claire Kodia Kodia ezala loko la catalyseur loko na ba science mususu komona bazana biloko ba benga ka ba médaille ba talisman ba chapelet ba statue o ba invokaka mais mundele ko yebisa on Kodia ezala loko mabe Kodia ezali loko oyo tobeki oyo epesaka bato mbongo mususu epolisaka mbongo mususu esungaka mpona pouvoir mususu mpo makambo nyonso ekende liboso mususu ezalaki mpona bapeshe mususu eza mpona emelaka bato eliaka makila eliaka makila te beto omonaki kulu zeto twetisadilaki menga kongo beto twetisadila muna ntiema za ye mungu ate twesadila beto nzila yoyo tata Simon Kimbangwe mama Kipavita basadila beto yao twetisadila e beto twelendi simba menga ko enkodia kalendi dia menga ko vobaki din Kodia yoyo kya famiki yako donc c'est-à-dire biso to simba ka makila te tona ba service nyonso nga na sala ka to senga ka kimenga ko twelendi simba menga ko nsiku menina muna nzila kongo muna nsilu lukia to kya fumu Kimbangwe bankulu babonso bisimbi bya ntoto bisimbi bya maza twelendi simba kimenga ko donc to kosala bakoko basalela ki mai nzete mungu na mafuta biso pe bana yango ka to salela makila ba to simba ka te me ba ceremonie ezali ya bakamu susu batu babenga ka biso ya mama ladi mususu mutu azaka mukanda te mwasi ya kima yo ba problème nyo soza nango spirituel to maladi e umeli yo to impuissa sexuel incurable ba impuissa sexuel ezala bakamu susu to sala ka kimenga me kimenga kia muntu ko me kimenga kia bulu c'est-à-dire to sala ka to ko sala pe ceremonie na kati pe taba
le coup dans l'Ancien Testament peut bakata qui taba biso pe na bokoko na biso aussi tu l'as dit bien au sala ka o ils ont ils ont makomi vous savez la ka makomi bokoko na biso na Bible ils ont ngo à parallèle ba tunde ba ila biso Bible vu que ba yaki ngo na chicote tala iloko ba ila ki batuna chicote et loko nzambe ba ko ya ngo bakata ka batu mitu bakata batu maboko bakata bakoko na yo maboko po ba ndima Bible et c'est solanda ok bien mais loko o ya bonzambe ni antilulu e yaka na mulimo même yo ozangunza même papa journaliste ozangunza yo pe ki tango e kokoma oyo yo moko okokona kaka mulima ki ngunza ko kitela yo na ko peso ndagisa bana isbana Israel ba nyoko amaki metango ngunza na bango Ozaraki Moïse abimaki asimba kinzete akomaki na peve yake ya kingunza asala kinini abimisa kibango pe fararo akoya yake na ko peso ndagisa oye salami resama na tana mbando yo kya yeto tangu bana soweto na Afrique du Sud bazoyo kapasi mundela zaraki na arme bana Afrique du Sud bazaki na arme te bazaraki na nini bazaki gaka na loyembo okay mundela sobeta masasi mibango bazoko yemba me mundela kimaki babimisi Moïse na bango tongunza na bango azaraki mbuta Nelson Mandela okay biso pe awa na Congo me ba election bozomo na tango zo ya oyo ki ba election ko koma spirituel mambono se koma spirituel pe ko koma na mbolimo donc c'est à dire makambo ya kodi ya kodi ya Isaac ndokite kodi zelo ko malamu yonde ko luka kankodia obengi biso na plus 243 81 54 51 313 ko somba kodi ya famille batute benga biso batoma yele na nzela na biso ndeto ko yeba ko kutsana bakoko na yo ngai na zana makasi te ngena yengolo ko monope mutu kwani mutu pamba ngeni na memuna lendo kya bankulu zeto ya utotisajila c'est à dire ngapera za mutu na za mutu pamba na za pe faible na makasi na ngai te na makasi ya bakoko nde okozwa kodi na yo na pesa ka pe bana tembe na makasi ya bakoko na biso nde sokyo bota ka te kozwa bana soki libala no ekufa okozwa libala impuissance sexuelle kangiyo to bana bazoyo ka te ezala awa na kishasa ozala maladie ke partout tambo les hommes on a été au bengi biso na plus 243 81 54 51 313 merci beaucoup en tout cas toi qui au colobalé sur ton olivier papa ngunza et sa bisonane parce que l'eau ça l'a vraiment passé ils ont mis un peu content mais ça peut bouleverser ma conservateur ming ben l'élection est autre monnaie calaté à tout ça la belle c'est pas très fané que et enrôlement les lieux comment il y a aucun dango un chemin beaucoup que des 10 15 personnes ensemble comme député à quelque chose envolé à l'élection est autre ça mais que dans moment ben l'élection il a été pour l'élection de Kenaka. Si vous avez un peu de temps, vous pouvez postuler, vous pouvez député, vous pouvez président, vous pouvez être chef de la RIG, bourgmestre et tout. Ce qui a été un peu de temps, vous pouvez être un peu de temps. Vous pouvez être un peu de temps, vous pouvez être un peu de temps. Surtout dans le moment de l'élection, vous pouvez être un peu. Oui, merci. Na ko senga na boto sinyo so ya presse na boto sinyo mama. Avant tona répondre na la question na busa na ki loko moko. Tango tulo baki mambo ya kodia pe na shite ka kana lobela. Ba te bele ba so benga ngai so ki na pesa ka ba porte-monnaie magique. Biso na bito ko ma wana bona répondre na question na yo. Makambo oyo ya election to makambo ya kimayala be muna ba bankulu babo kila kimayala zinga yala kasavubu bankulu bau basalila mu kimayala muna kinzambi ketu kianzambi apungutu lendo ba election yo sobozo muna oyo election solo nanto sali ngote metoza election solo ekuyata oyo bangunza to tango tataki mbangu akupona yemuko batu bako kamba biso parce que tile lo ba yebo yemba kakaka imi na sonene na bino boyemba dress on front longtemps courbé c'est à dire to saka na pa na pasi ngo ba vantir ti biso to ba opinion ba to sa ba to ya leader d'opinion to ko lobate sa ba vantir mais vrai election na lobby ikuta e pa bankulu e pa fumu kimbangu mais na election ezo salema okomona mutu moko azalaki na ikadafi ateka ka essence na ye mutu muso za gine muta pharmacy azimbo na ye a comex a ki kota na parti politique ba vote ye alors que uzana iloko te na nzoto ba benga ka kima yala la gouvernance ba bota makana ngo la gouvernance donc ndi ba lobaka ba koma ka mukunzi te me ba bota makamu donc voilà. Mutu ndengo wana akosa la propaganda uko pesa mbongo na batu bakutika la kufote yote vraiment na ko peso dakisa gaka makila ya ki ya leadership ite na ko peso ka ndakisa mbongo na bible utangaka tango basolo ka mutu a remplacer roi David azalaki na zamba me azalaki ba ndekone bazalaki kitoko bazalaki propre me fike ye azalaki na kimayala bakendaki kupunaka o azalaki na zamba koma mukunze na ko peso ndakisa moko papa na biso Joseph Kabila azana kimayala na kati na ye okay. Papa na biso Joseph Kabila auta ya mboka aiko koma general na age ya 18 ans o salimate na monde entier na 22 ans akomi president lokola yo pe ozana batu mo susu botangaki ye kaka sonaka na école ye kaka zalaki chef ten de classe ye kaka zalaki chef de classe le lopeso talivi na ye pe akoma mutu moko bien
mutu munene na société to azo kipeka ka poste moko ya malamu na société okay. Parce que abota makina kimayala mais mingi ba député na biso otomona bazana kimayala te donc yango to soyisa bango yonde ko ba votaka yote opesa bambo na ba parti politique ba pe ba numa yote ba votaka yote osale ba kubagana ndenge nini tangu yango yo bobenga biso mingi ba sous enregistré déjà pe mingi déjà bazana contact na biso obengi biso na plus 243 81 54 51 313 oui donc partout aux alli aux allons repostuler na poto aux allons repostuler awa benga biso parce que mingi bazo kota mbongo na politique mais ba yebite politique et tambola na molimo na spiritualité vowe na king peve kia kimayala ko kulende luta ko ba ko nomé yote yango na batu musu basala ba banderole batu musu to mona ki papa na biso ba puisi mabulu tanga kabila asala ki asali nyo so to moni parti na yeme ba tika ozo pouvoir te vraiment oui bi pona ni parce que asala ki na kimayala te tanga ki ozo ban cinéma comprena ki lelo yo asa ministre ya urbanisme ok so kimayala ngo ba somba rango pe na kibokoko ko senga ngo te to ko sengela to ko sai lo lo to benga ka kinyonge to fati sala kinyonge c'est à dire to ko lele lo pa bakoke pa bakoko mais a condition za la mutu oza na la charité to benga la charité foti kalanti ma ki asali sa bato donc foza na mutema ya kusunga bato so to moni ki oza na mutema oyo ya esprit de partage ya kusunga bato nde to ko pesa oyo yango ok mais so to zo mona ki ozo luka ki poste ya politique pour na ba intérêt no privé en tout cas to ko pesa ote vraiment mais mutu oyo to yebi ki so ki aleki député a kusunga bato tana kisi a kusunga quartier na eta na libulu timuka ki a kuzwa mbongo salaire na yaba na kukabula na ba pauvre mutu wa ndengwa na ndesuka bengi biso na plus de numéro to pesi ye mutu ndengo anande to kuzwaye to kupesa iki mayala ba kuvote yo ba kunome yo yonde ko luka ba poste uluka ba nome yo tala tu roba nome ba spca na sana 3 spca o ba nome ba o ba nome o ba za lakananga o ba yake pananga ba pesa iki so confiance ba consita kanga ilelo ba so sala vraiment batamboli batamboli misusu ba noma ki ba ngo ba poste musuna bite ko sala te zela mususe ko ya makasi Boyana ya mazimu soye makase yepe azosala lelo lelo baza bien parce que ba yebaki kozonga na bokoko na biso pe ba vutuki na munda nzila Congo kuna yena ilendo elufufa muka monso donc yonde kozonga na biso ozoluka opostiler yebaka ngo makamba mapona mito mambu kia makimayala mambu makimpeve menina izama kambo ya nini te donc ba koma ka mukunzi te ba bota makande mukunzi mais soko sana mutema ya mamunene ya kusunga bato uzana kimayala kati na ote na nzela na ngaite muna lendo kia fumu kimbangu eba nkulu babonso tule sala kinyongi e wabaka kimayala mudiamu dia sadisa bwala enti ezendinga za zonzo merci beaucoup plutôt pangunza tout ko tanona bien autour de la sujet ozolo bela mingi ya porte-monnaie magique to mona ba mettre beleto yamba ba ote ba sala ba promotion na bango na ba tebento yamba ka bango aza porte-monnaie magique osoro lingo koma na mbongo koma na bozwi ba consulter bino pesa ka ba mbongo et tout ba valise du bonheur porte-monnaie du bonheur et tout. Si ko mettre plutôt ngunza exception éclaircir nan babouli na biso ingénieur d'or na point wana bo terre porte-monnaie magique ou soit bo pesa ka yango to ezalaka ndenge to esala makande ngini. Oui, merci pour la question. Maman journaliste, on a sur le baquet, bah charge ça partager parce que binopé, bah ta presse, besoin en bas montagnon sort, bah te belé au yona poto, bah charlatan, bah ça qu'on l'éca, bah là tu biyunga, bah nous ça la démonstration pour nakoya, pour exciter bah maman abisso, ils allent à on amboka, ils allent libanda yamboka. Ok. Pour tes monnaies magiques, ils allent science moko élevé. Et ça va faute les a partagé besoin on va battre on se porte monnaie magique ou on ose monnaie ça va science c'est beaucoup élevé mais biso na boko qu'on a biso ton a qui coule qui est au mambo mambi menina ils a ma cambo ya courage et c'est tout bas jeune besoin bien gagner il batte TikTok biso te peut ça rapporter monnaie magique t'es parce que porte monnaie magique ils a l'eau comme abe parce que ils a bon aux yeux on l'élo faut si la l'élo ma valise on a besoin mon avant ils a bon faut soit l'élo faut si la l'élo ce que supposons 50,000 dollars et bibelio na 23h58 donc au tiquet na 2 minutes poésie là pour ta journée moussous ok aussi ce que c'est l'été et commission n'a pas problème il ya un moni bas jeune bas au coup bon c'est vite bas tout bas au lia bannier bas tout bas au coup manabilo comme au coup ya ma bé bas pour témoigner magique on a peut mettre n'y en sauter à zana par capacité à couper sa moto n'a n'est ni ni parce qu'à bas un niveau spirituel élevé en plus bino peut pas tout botter la rabattant au fou botter la vie sociale n'a pas c'est ça il est mon vie sociale n'est à comment il vit comment pour moi c'est mon tour à ce peu sa moto il peut des retours peut-être
fois ça là à la paix quand même même immunité mais fois ça là quand même bien stationné na vie na hier donc biso na bokoko na biso eloko wana to pegisi yango to pe ezala kité mais na bokoko na biso to zaki na eloko bakoko ba no utilisé o babenga ka kuto zo wa ka kondo ngale kwa ko taxi ni pe explique ka biso tango zo lo ki kongo wana kuto zo wa ka kondo ngale kwa ko ngelo ba ke saki ali taliboma ezanga ke eloko te yango bakoko na biso ba ndo ki ko utilisé o komona ndagisa mama moko ateka ka makala ateka ka nika ka mungwa mais azana 7 parcelle atinda bana no so na poto na mboka mungwa papa moko ateka ka tumbaku azana dinda ku matinda no bana no so na poto na mboka tumbaku de eloko bokoko na biso to no sa ela kuto zo wa ka kondo ngale kwa ko yango mundele ya ki ko iba pe ya ki komisa ngo porte-monnaie du bonheur. Ok. Voilà. Ndele a changé kaka forme. Ne ya ngonga yi na pesa kabatu porte-monnaie du bonheur. O ezala kana condition te. Elia ka makila te. Esenga makila te. Me esenga kaka tango zozo ambongo par mois ou par semaine. Pasi yango yi polisa par mois. To kuta zo wana. Bakoko bano sali la. Ozo sunga kaka libota. Ozo sunga batu. Ozo sali sa bapofe pe babola. Beto mona kinkulu zeto. Yoyo bakulu basali la. Kuta zo wa kakondo anga le kwako. E kakena ni ngunza ko maître spirituel. Lenda kutuvana yoyo kima. Vole na lendo niveau spirituel élevé ko donc ngeli tata ngeli mama uti landa yonsango munu mwana beno kinina imbuta yino kinigedina lukeba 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 donc makambo oya ba porter monnaie du bonheur do makambo ya kuta zo wakakonda kale kwako ce n'est pas donné à tout le monde nyo so ko kiko pesa ngo moto mais soki yo okenda kiko lukango toza na posa ko lukango obengi biso na plus 243 81 54 51 313 beto muna kinzila kiongo beto muna kikulu dieto muna nsansu dieto to ti sadila muna menga ko mais toti sadila mon antie mungwa ye maza bao bankulu vo mimi kama mbo ale kila famosi vumbu kila famosi bankulu batu sisila nzola e nzola yoyo ya ubete toti sadila menge tata nge mama lukeba volwene ye mambu e mambu kia pote mone di bonheur mambu mambongo weti sosa bo kila mona plus 243 81 54 51 313 merci beaucoup pangunza mo de la fin na yo ozubini ni par rapport à emission ni toyamba ki yo na plateau na biso lelo en plus ozana ba dédicace na mbala moko oui mo de la fin donc toya pe tout kozonga mbala sima lelo ça qui première émission mais on va établir programme tu vas le bela chaque fois ba sujet za ebele faut le bela ngio bodolo to le bela tsukudulu to le bela tiamusu to le bela kimayala donc ba sujet za ebele o ya kinguza to bana ko sala programme peut-être na mois ta trois fois ou quatre émission on va pesa ba tun tilulu to la ba tun zila kongo ndenge ni ba koko ba te ba lata ki ndenge ni ba koko ba sambela ki yonde ko na question o mama journaliste peut-être tunité ou hésitete o bengi biso na plus 243 81 54 51 313 yonde koza partout na monde ozo botate ozo na problème ya maladie oyo okena hôpital ozo mona maladie komi compliqué ou meli na nzoto ozo na problème puissance sexuelle bana bazo yo kate bana bakomi babandi obota kabizengi ozo na SPLSP maladie nyon soetali molimo obengi biso na plus 243 81 54 351 313 yonde ko olukaka mukanda ozo ka mukanda te na poto awa banuma ka yote bafuta ka yote ozo na problème ya santé o e komi molimo benga biso vole na etsatu ki ankodi ya famille ki eno luka kan kodi ya famille na bino obengi biso toza na posa ya kuta zo ka konda ngale kwa ko oto benga ka porte monnaie du bonheur obengi biso na limeko to pesi o kozala de cité ba question nyon so oto lobeli na sika ote yonde ko so kozala mutuna obengi biso biso moko to yamba ka telephone na WhatsApp to na pel normal 24 heures 24 na ko yamba yo question nyon so o ezo deranger yo obengi biso to mutuna oto lobeli te na o etali molimo obengi biso to ko répondre yo ezambala sukate ezambala libosote to leka sutu pe sabino meto zoko kebi sabino bolanda biloko zo leka na ba televizion te muntu abandi ko sala ba demonstration muntu alati bilambane ya tongisi na maître tai ache kwa awa bimisi nzete abandi ko bimisa makila ye wana nde akokiko longola ona etape ya pasi akomisona etape ya isengo ye wana te akokiko sunga yo doki mambo makimpeve ubie mambo ba mambo ba ntia musumena mambo mamvuatuluko mambo ba grimace komenina me mambo makimpeve munantumenina tata simone kimbangu kasala mambo kesa demonstration ko bankulu zetu basala mambo da demonstration ke me bankulu beto basala mambo mudia mudia vana lunia kusu directement do ba koko basala kika basungi batumbala moko ozui guérison te ozui ozana ona posa bola ne loko zoleka na television te lelo ba television komi ebele ba chaîne komi ebele mutino so komi na capacité a royo somba numéro ne moko abandi ko sala bino ba demonstration mais le kuta na ya solo na télévision yo place ozali ozami tango zana problème tango zana ka kota na chambre na yo belela bakoko na yo yufula muna bakulu zaku mbuta o a lobi mbuta dia kese bakoko na ngai na pesa ya yesh na pesa kinde kuna koko akuluba pana yo tango zana problème des femmes mbalu falia le yemba litoye komi lengi ko yo kanyo so so beli simona kitoto non bo landa bo zana na discernement des fois un problème même maladie umeli même passe umeli yo ezala awa na mboka to libanda mboka
soka uzoka mukanda te mwasi ya kimiyo to mobali ya kimiyo uzana premier ministre zo déranger yo zana na discernement benga biso to kosunga yo beto to na ngolo ko beto to na ngolo ko mosiko mena muna ngolo za bankulu zeto muna kumba tfumu kimbangu bisibi bya ntoto bisibi bya maza ya utoti sadila ibeto tete diandefi vantoto mbangi musulu mbangi beto tete sadila muna kimenga ko mena ntilulu yoyo bankulu basadila muna ntie maza ye mungwa ye mafuta ya utoti sadila yenge e matondo muna sindinga za zonsono lusala muna mbote muna yenge kia bankulu zeto matondo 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 merci beaucoup en tout cas papa plutôt Ngunza Mukulu, Natana disposa qui Aurélie Van Ounay Mbayo dans l'émission vraiment il est kitoko. Nos abonnés de notre chaîne Jemidor TV de Mboyo qui vous tikolanda. Émission na biso ba ibakenda sa Aurélie Van Ounay na yembela kibino Ngunza Mukulu auto. Betine formale sur Ngunza Mukulu bien que c'est Mboyo qui est mokondenga lobi. Na musana ba ba charlatan ba koma pebe. Bato bakoma kokene ko somba ba démonstration oh surtout ba ka ko sala tuna ba plateau awa milinga bo bimise la biso ba ngolo bo bimise la biso en plein plateau donc c'est la norme en balukuta boko ka ko sala ni sala en tout cas pour relifa on essaie toujours musa na ngani la misana ko sala la bino wa za na posta yango soit la personne intéressée a mengi papa Ngunza na numéro o eza affiché wana a ko yeba ko répondre na ba question nous sont et voilà nous sommes arrivés na suka émission na biso mbote mingi na ba soutenir Aurélie Van Ounay de preuve de loin ou te soit dilemme mo bala mandé fa mais pourquoi pas toi Clarisse Van Ounay de London City, Chancel Mbemba de demi-midi, hein, vous êtes bien ici qu'on allait. Pourquoi pas toi, Richard Simba, mon oncle chéri, de prix Belgique. Sans oublier mon boss, Deondinga, le grand archiviste, hein, bah, le but n'est pas social, vous êtes bien ici qu'on allait. À mon caméraman, Adonai Loussa derrière la caméra, sans oublier Elvis Senga Fumbape de la presse. Mon confrère que j'aime beaucoup, bah, vous êtes bien ici qu'on allait. Sans oublier encore mon confrère que j'aime beaucoup, Paulin Moukenzi. Moi, dans ce que je vous dis, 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 je vous dis,